GIS, le meilleur. Bon début de semaine, Nabino Balandi, Yakamera Témoin, Kinshasa, Brazzaville, partout dans le monde. Napesibino Mbote, Nazaline Sengomakasi, Yakoyebaete, Bozali Ebele, Liboso, Yaba Poste Téléviseur, Nabino Pona Kolanda, Magazine Nabino, Caméra Témoin. Yamokolo Alelo, Pofungola Yango Pona Koyebise Nabino, que Naninde Azali Kote Kamabele, Yakongo, Dozali Bongo, na commune Yakasavou, en face, Yakasavou, Stade de Martyr, Bipayouapi, Vice, gouverneur ya Kinshasa Jekoko Mulumba ayaki kopinola batol oyo ba individu moko bayaki kotonga bozo ba detail na commentaire oyo mokolo ya dimanche 20 août 2023 na Tongo boyeba ke vice gouverneur ya ville province ya Kinshasa Jekoko Mulumba akitaki awa en face ya stade de martyr sur instruction ya vice premier ministre Peter Kazadi kobuka tope kolongola batol oyo batu moko bayaki kotonga na 2h du matin kokamwa batu yango bayaki na mukanda ya parquet ya commune ya Kalamu c'est-à-dire réquisition ya magistrat batu misusu bayaki ko intervenir tope ko tuna bango explication pona nini bazali kotonga bakangi bango kaka na butu wana batongi batol pona kokanga espace soi-disant ya bango eza vraiment ma mingi. Bah, tu peux pas comprendre que Congo ya kala eza ya lelo te. Parce que lelo soko ye makambo na yo oya ko so balabala ya l'état espace à l'état oza mikanda lokuta ba place de ozana makala nazo profiter ah juste pour remercier honorable Magloire Kabemba pour pa beninga butu mobimba nani nde azali kote kabisika oyo yango nde motuna tozali komituna. Po soki muntu azu courage ya kobanda kotonga boye et surtout ke azali na mikanda o ezali ko certifier yango elingi koloba ke eza mitindo epesami likolo tozali ko senga na bakondi baye bakolandela dossier oyo malamu po Kinshasa ekoya kosila kaka boye okomona kaka o awa bazui awa bakondi moko songolo tipe bokoyoka kaka boye stade de martyr nzoke ezalaka individu moko boye fek ezali bongo ko féliciter gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka pour la construction ya nouveau marché central bolanda reportage oui. Ba membre ya Fédération des entreprises du Congo fek na mokuse ba yaki ko visiter mokole ya samedi 19 août 2023 misala ya construction ya marché central ya sika projet oyo ezalaki initiative ya gouverneur ya ville ya Kinshasa Jean-Tiningo Bilambaka ba entrepreneur congolais oyo bakumbamaki epai ya exécutif provincial ya Kinshasa elongo na coordonnateur ya misala bipai wapi ba pesaki ba explication ya malamu na ba visiteur ba bandaki visite na bango na se ti na 3e niveau oyo ezali étage ya suka. Lokola batondi samaki na esengo, ba membre ya FEC ba promettre kozala na réunion moko de travail et longo na gouverneur Jean-Tiningo Bila na perspective ya misala na hôtel de ville. Pona kosala ete wenze oyo epesa kaka misala na ba kongolete kasi e déclenché pe processus économique pona ba nationaux. Kasi esengeli boye ba ke selon ba oyo bazali kotonga wenze oyo ekokoma na disposition na fin du mois ya novembre o 2023 bisonyo sotoyoki tokende bongo na province ya Bazuele pona koyebisa na bino ke fondation Carole Aguito ezali bongo ko battre record bayaki dimanche koyamba deuxième lot ya ba lampadeur pe bakisi bozo ba detail na reportage oyo. Ekomaki mokolo ya dimanche 20 août 2023 na aéroport Zeka ya Buta tozali bongo na Bazuele de l'eau ya motuya oyo ezali composé na lampadaire pona éclairage public ya ville pena bakisi pona riposte ya épidémie na ville ya Buta wana ezali don ya fondation Carole Aguito 300 lampadaires ebakisami na oyo sénatrice asi apesaki pona population monsieur Jonathan Asia oyo azali bongo coordonnateur ya fondation pe yende ayaki na biloko nyonso wana alobaki boye
La population du Bazouélé et de la ville de Bouta en particulier doivent retenir une chose. Ma mission était de courte durée. C'est un Boeing 780 qui a été rempli de matériaux. En première partie, c'est les lampadaires solaires et les poteaux pour renforcer l'éclairage public dans la ville de Bouta pour, entre autres, lutter contre l'insécurité. C'est le deuxième lot de médicaments pour le traitement de la fièvre rougeole. La sénatrice ne pouvait pas croiser les bras. Les hôpitaux ont été débordés des enfants. Alors, étant prévoyante, j'ai été dépêchée à Kinshasa pour ravitailler les hôpitaux en deuxième lot de médicaments. Kasi loko la bangope ba tondisama kina esengo population ezangaki malobate. Tiens, so soutenir maman na biso. Loko azo sala vraiment sali matin na boku. Ba poto adeton, kwa mamena nubu bazu na miso kuba e ato kwa kotomaze madale buruburu. Mama Carole tisa ba muinda ta lion didi ko ba kupa ta dele temenya ta buye sino merci ati sa be boko tenduba be boko tenduba ni kwa motisi mama Carole tisa ba mi mongo so ba kwa le rougeur e bote ta ko ba bande sia te yo mc fe gina tu e bote ta tele goto ba tisa goto ba mama Carole da tisa si ma ya ko uta na aéroport cortège e kenaki na centre ville bona kotika biloko nyonso wana longonia na sénatrice Carole Aguito pona oyo azali kosaye la population ya Bazouélé. Tozonga awa na ngumba Kinshasa boyeba ke kuluna moko a violé mwana mwasi peye akangiye ba fote esuki kaka wana te a publié yango. Tozali bongo na commune ya Masina BG Manda azalaki bongo témoin ya événement. Tale longi o bien peut-être non zo mona boy yé pas violé yo. Mwana mobali yo azali maréchal yabana ya kuluna oya konzaka makasi kote ya mapela kuna na komina Masina. La police eza kolala te butu mo ibalukisaka ye amona na te nzoka nde. Mwana mobali yo bazali komona ye akote la rabatu pe aboto la rabatu biloko na bana basi a violaka makasi. Kutu mwana mwasi yo bazali komona azali victime ya viol. C'est-à-dire ki mwana mobali yo adoriki mwana mwasi yo so ipe amelisa ki ye nini a doga et puis a viola ye makasi a suki ka wana ta yeto le kitoko et puis a kangaye ba photo a zuye ba video pe a publier ango na réseaux sociaux et tie mbutu mbutu na famille ti esalike papa na bango akoma ko luksa mwa mobali po ba kangaye papa na bango ye yotanga yokai ke botau a kangiye pe papa ayaki awana na police yokani ni papa ya mwana mwasi ndinga za koloba mwana nga mwasi kano merve Abunga depuis dimanche. Tozo lukae, ana uti komin, na uti awa na siata awa na luasa. Nde yango wana bazo yi tsangate, aza na bakata. Garso oy, abuka biso ndaku. Dosye wane za na kulumba. Wana mwana ona na bodite. Ayiba telefon ya madame, basinya de charge bako futa. Na siko na mone longi na yi. Kaka ye mtu ayaka na ndako soki nga na zate, madama zate, ayeko menase na ndako. Natangaye na kenane tina koko na bango. Ye soki papa na bango akufa na mama bango akufa za orfene. Koko na bango alela, natali eta koko na bango na tiki. Seri wana basala kaya operasyon ya erni. Ezo bima batofi na kima kana hospital. Ye. Do ti lelo yo, do aza deja... Na rolo ba aza danger pour na vie na ngai. Mwana mwasango pe o ba viola ki yeyo yepe aspika ki boyi. Na ye dite na la mukana tongo na monika publication na ngai. Ye dina na la mukana na tongo na kana ba poto ni ya tibi na yeyo. Ibongo ye moko botao komanda ya la police. Allo ba te poizo a zero. Suki te tue mabeko azali moto mabe. Les amis battu en eux, par exemple, si ça a réputation, la bateau dans les réseaux sociaux. Mais c'est la question. Il va quand même s'y aller. Alors, madame, mais, allez, si la nuit fait à côté de moi s'y aller, pour publier, pour le mieux, moi s'y aller. En tout cas, ouais, tu le baboué. Moi, non, mon balieu. En tout cas, yé plusieurs makala et bongi na yete. Toyoka sango penza lokwa azama kasi ya ko viola bana basi pe ko botola bat biloko. Akende
na kanya makasese toyoka kuna asunga biso ya kolona banguba masangu manyoko pote tangu biso tozo kolia ngwa na kishasa to récupérer santé et puis ego aideye tanga kozonga awa akoma itil pour la société au lieu atene makana ba machete oyo ya kobamba ba ma machete et puis ko viola ba na basi ezali pende malamute dossier oyo toza kotalela toza kozimili la police et qui est zongi oh. Asanini Asanini Na commune ya Kimbanteke quartier d'Isasi ezali bongo inondé malgré saison ya elanga batu bakima basundola banda kuna bango espoir ibandula 4K reportage Bolanda silasi nangote Ah wana quartier d'Isasi na commune ya Kimbanteke Boba ke river a mokali oyo e kimisa batu belé pe banda kwa batu bukana donc inondation e sala makabikote oyo na sele mvula Oko zwata idete. Ah, wabama yevande la kabatu na bandaku. Neti kote oyo. Esali loko la liziba. Soki bamfule bandi. Bola nalabino ne batu basa kufanda buwete. Ah, wamutu nyoza za laka tula musi ya sasa. Pona ni akolinga avanda bikote ya mai. Kasi population basa laka zinga zinga wana. Bakanisa yike loko la elanga ekoti. Bako tufele bango solution. Pona mai oyo. E nyoko la kabango, njoka nde enyatami mama na kawa, nande mwango usaganate, kutu bango mwango balubaki, e zalaki na batu mwako balubaki, bako ya, bako bongise la bango, mai oyo de fasoke, tangu bamfula makase kubanda, baza ya na kimia, bango, na mabota na bango. Njoka nde, e zalaki na mwango vwelu vunu, oyo bango mwango bamoni, balobitu oyo, bazuma yele, bako ndimela batu bindimela mwanzate. Kasi liboso ya kamera temwe, vwe mwana ya kante di sasi, asa aki malobate, yoka nenge akomunikaki. Yebi ba difikulte nyonso, kuta la ganango sutu na maye, sutu di tango mvule mette, elele kaka. Mapango nyonso moni, totali walo gomona, ndegeza wala. Maye d'ailleurs, yango wala kata lopango, ça ne va pas. Eta rapasi, pe sa rapasi, pon la même batu kon leka, wakati sa. Alto mwana wata sutye mon kote, ba yaka la bango, ba repromettre. Mais, réaliser ça a raté. On va kéi n'abango. Et on ne sait pas quoi. Parce que Jacanini, être n'abango. Tous à battu ou battu tebe, on ne sait pas. Mais surtout bango ba yebi. Voilà un peu leur colombe. Parce que tous à vraiment négligé. Voilà. On pense que pas bon. Yango na yebi te la République démocratique du Congo tous à la gabade gama kasi to makambwa ma be et comme la population si ma solution est bandakoya ko soama. Tangu likamboza la gamukie, batu mwona wangora neti niseki, neti karte oyo, malembe malembe, batu mwako sila po, soki wa mfula makase bandi nsusu. Population waza la kote oyo, bali laka, pe banyo kwa maka, basenga wapena bino wakonti, kasi banyata maka kara. Yaboye, baole na nakumbo na bino, ezo sala vrema mabe makasi. Bakangi kuluna moko oyo abuka kabanda kuya bato na commune ya Masina bolanda reportage ya BG Manda. Mwana mobali oyo kombo na Esadrak yazali mwana ya kuluna ndenga kosakana te yende siko akote la kabatu na bandaku abuki ba porte ayibyo esengela yiba akeyi. Kasi ndio ozomona boy jeune garçon aza petit na yiba solo la bien mais akote la bango na ndaku ayiba bango balon ya bilamba. Oezake abimake iba kuma kulukae amona nagati. Pe mwana mwaso boza iko mwana azali victim o yakuta nagina mwana mobali o Shadrach so yakuta inu na nzila katakati. Akuta na mwana mwaso yo aliae bachombo aboto lai biloko nyoso. Mwana mwaso nkuta lingaki ameka mpeko siste abiso ko kontine na kuviolewe po ye musane yangwana. Bongo tango bakangi kamera na biso ipusana kiwana tango batunye Shadrach yoka nenga lobaki na mikro ya kamera temwa. Nasale lokoti bangonde ba ebelo ni bakangiselinga me aba lobi okatakinda kwa ba solo nyama abuki abuwa nanda kulabo mana biloko lokuta abuki landa kunasana lokuta mutu ayiba ka abuka ba landa ku population de ba telemi boy ba c'est revenu na ba lobi ko mona ayiba ko lokwa mutu te papa ba pleno ne ba na bi ko mona za linduse duswa mundu sa munduki lokuta na bi ko mbona te wa lokute yoga sko verso ya solo veo zo mona o Vous avez avec la mission à ma belle de Van Arnay de Milanay. Après avoir venu, il y a un bout de 3 heures. À côté de son appareil, à Boukindaku,
Quand tu as collé un ballon, quand tu as dit que le Seigneur soit là, il est minène. Il est grand. Ballon, tu as 100 dollars. Commanda, il y a la police. Boutaou, il n'y a pas de bâti. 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 L'État soutenu. Il n'y a pas de bâti. Il n'y a pas de bâti. Il n'y a pas de bâti. Parce que si Ezali, es allé, es allé, ma cassi. Ok, n'y a pas de bâti. Ok, n'y a pas de Ok, ne côté à quartier, toi, insécurité, ça y est, ma casse. Alors, il faut s'en faire bisso. Photos à ma casse, tant que je vais te faire un peu de temps. Tu te dis que tu as les droits, et que ça fait mal à vous. Voilà le coup, mais mon salaire est à ta gueule. Ah non! En tout cas, tu as s'en faire. N'a pas conduit, il y a justice, oh, bah, ça a aussi un dossier à bas, mais balle. En tout cas, Angenga, Naboulou, et Bongi, Nabango, et vous avez mal à Mingi, bah, qu'il y a de Kuna, po, awa, n'a qui ça, ça. Niveau bazako nyoko la population. Ba habitants ya quartier Kimbwala na commune ya Monga Fula bazali ko souffrir na likambu oyo etali mai tope eau potable généreuse et singo azalaki wana pona compte ya caméra témoin. Mama, mai oyo etong bombela kango esala nini? Mai source ezobeli sabana tifoïde de l'état ya ka. Boyoki Kaka nenge mama alobi awa na quartier Kimbwala na commune ya Monga Fula boba ke population oyo bazalaka mikote oyo bazonyo kwa mama kasi na likambo oyo tali eau potable awa balobi bakonzi ya mboka kutu babeta bango vrai kara ya nyama ndee moko usakana te zamba obo zali komona mboka za teke tozali na forêt équatoriale kasi tozali nde kaka awa na kati ya ville province ya Kinshasa kasi population bazali kokemba na likambo oyo tali eau potable na ndee moko ya deux fois te awa pozwa mai esengeli sala mama na physique moko ya ndenge ya nyama RDC ezali mboka oyo nzambe atondisa nkita na ndenge moko ya kosakana te botala bino moko sikoyo esika mai yango ezali kobimela bien bamabanga population bango moko bafonda mwatio oyo de façon ke mai ebimaka wana mpo bazwaka yango kasi esika mpe mai yango ezali kobimela salite ya makasi oyo bainfection mpe bamaladi ya ndenge na ndenge ekozanga bango te na nzoto bango moko mpe liboso ya kamera témoin bazalaki maloba te yoka nde basololaki Tozo meli sabana, ezo meli sabango mabumu. Ami betondi, kaka muke muke ba fievre, o tifoide, o boye. Kaka ndenge wana. Mwa kote la biso pompe. Mwa kote la biso pompe. Boko sa biso te. Boko sa biso te. Soki kote la biso pompe, togo sepe la. Aba yo kote la biso ba pompe. Biso to omo na pasi, pono roluka mai. Mai ezate. To ome la maa salite ka boye. Maezate ya komela awa. Le tabwe kote la biso mai. Awa tozo soufri. Tozo kita la bangomba. Bala mike wazo kwa wazo kuka la. Me mai kawa pwa tozo mai a. Ba mai awa mai wa nye zo kita. Biso tote waka komela. Tozo yendua kama pambeti bafu nyo. Rezidezo! Esengeli kotrouve solution pour la population ya quartier Kimbwala awa na commune ya Monga Fula kotika bango na baeta ya boye ezo sala vraiment mabe makasi tane baolela na kombo na bino vraiment awa bakonzi bomeka pe bobeta mwatu boya bota la condition oyo population ya quartier Kimbwala bazali kobikela awa pona likambo etali pasi ya mai vraiment ezo sala mabe makasi soki botrouve solution Bondi Melangai, Eko Sala Fuma, Maman et Loko. La police ya Kimbanteke bazali kosala musala kitoko boyeba ke ekangi. Moyebi moko oya nyoko la ka population. Bola na reportage oyo. Awa tozali na komina Kimbanteke. Mwana mobali obomoni bakangi boye. Azali maman na muyibi. Telman nenga zawana. Akote la kabatu ayibaka ayibaka na ye, miyaturo yo, akinde ko yiba place ya mabe, ayiba ba bidon ya 25 litre, na jante ya pinè, nde sala ki, population ba rekipere ba mou touta trefo,
tibu moni munu vimba tata kuboy. Bieli tutu, izalinde frappe lo zaza o population betie, place bakangaki. Iba babidon. Babidon wo ibe nan dengen. Ek, tukapo dukangana, bisu toana metiyo, ba on baza mukali. Na suta ki, mukali, na suti na mukali na bimina mukali. O sote mir. Na suti mir na bimina mukali. Na ke mwamora, na yi mwamora si bidon na jati. Kwane zeba erni? Aki ba 12h. Ba 12h? Ese ko ibeza malam? Nde la police est récupérée, nde vous avez comme on a bouillé. Moi, je suis allé à la police, je suis allé commandant à la police, je suis expliqué. Je suis allé à la bureau de lundi à samedi, je suis allé à jour pour le dimanche. Ce qui m'a dit, il y a 4 à 7 heures, en tout cas, le bac est allé à la ce qui est allé à la non! En tout cas, je suis allé à la Longonya la police, je suis allé à la police, mais je suis allé à la police. Je suis allé à la police, je suis allé à Toka ki akekuna pona kolona nguba masango po tolia kitoko po awa esika na ezati po bui swanta la police ki ezongi wo likambu ya mai tope eau potable zali bongo kotungisa bana ya mokali na commune ya Kimbante ki régie des eaux bosala quelque chose Tamwe pa bino maye bimaka bien pa osokola kabila ma opasaka ngona 50 kasitika na bisoyoke na bakwa misusu awa na ville province ya Kinshasa bazaliko lela bazaliko nyokwama bazaliko kemba bazaliko mona pasi Pona likambo oyo etali eau potable lokola awa na bakante ya mokali ndimelangake na commune ya Kimbanteke population banyokwamaka Pona kosokola tabu ya mbaye pamba kaka bino moko ndenge bozali komona donc ba jeune fille oyo na ba mama ba yaka na mwama ya libulu oyo ba sokolela kango bilamba pe mususu na mystique ya fumi bakena ope na ndaku batia ngona nzungu balambeli libota mobimba ezali kobika kaka na mai ya libulu oyo kasi ya pasi pe mawa balobike Tio ya munene esalaka bikote oyo etikala ata kotangisa ata mayi mokolo mokote oyo pona bango pamwa na kangoli babe pe mawa mingi na ndenge levi de zo esundola pe ekipaka bango te oyo to balisusu nini population bazo nyonga bazo lela mawa pe pas na mtema pona bino bandeko ya levi de zo bonyata bango kara Po kipaka bangote, tala nye bakomi kolela, konyo kwa maa kosufi, naba mama mikolo boye, naba jeni fi bana mikie, bazo ya kaka, kutoka, peko sokole bila mala bango, naba mai oyo, dimela nga ike, ezo sala vrema, mabe makasi. Rezi dezo! Bazo lela, bazo nyonga na kombo na yo, dimela nga ike, ezo sala vrema, mabe makasi. Ce qui va trouver solution pour la quartier, Mokali awa na commune ya Kimbanteke, bon du milangaïke, et que ça la vraiment mané loko, ou wapi. Bon matadi nenga, na commune ya Kimbanteke, et zana eta yama be makasi, espoir ibandou la 4K à Salaki Consta. Babi la kanga po matadi nenga na komini ya Kimbanteke Oye kabola ba kakte lokola pumuketo pe kakte mokali Kasi ya pasi mawa pe ya soni Komona yango nenge zaleleli Etoboka setadira kupebi bamba Oye population ba vanda kabikote oyo Banyo kwa mape balelala bakonzi Kino lelo Kaya kutwe kosa Bota la bino moko eta ezaleleli Awa Soge za mutakwiti nengela lubaka Kukosa na te oya kulika bikote oyo Po Oko se retuve na kati ya mai Ibeho soge osoki Tetanos pe ekosanga yote Tewe wakutu mingi te Bango moko Liboso ya kamera la biso temwe Bayaki mbangu pe Moko sima mosusu asana kima lubate yoka nenge ba explika ki pon o nezo zok sabat makas leke zo ta mwa siyo azo ya zo kara ba pon o makoloa zona po sabat bongo saso pon o le tati kabiso te koto milye mo fongono milye mo nene makas doa nene sekirite ba kuru na ko bunda koto pon o yo eko marando makas tane nivou ezayu lisa pe aba konza mboka bo tika biso te pon o yepe sabiso pa siko kweya to ya kitoko te to lemina ko le mabolu ke la biso soli sa pe nda sabino ma plein ko te bila wadi twani ta tout wadi to ba ya ga so ga ba ye donc ba suka ba voir ale a chini na ba
GIS, le meilleur.